Orlius Mabele maladi oyo eye komemela biso legende ya musique africaine. Maladi oyo ezali kosunga ba gouvernement pona likambo etali retraite. Maladi oyo ezali kosunga bakonzi pona likambo etali bato baleka 45 ans na mosala baza na bango posa te. Maladi oyo ezali kosunga bakonzi pe bato mosusu pona charge eleki ya ko bokola kobatela bato oyo babelaka belaka yango maladi wana eye komemela biso legende ya musique africaine Orlius Mabele oyo abinisi abinisi pe ako continuer kobinisa ba nzembo na ye soukous na ye oyo eningisa mokili pe ekoti bisika na ba bisika oyo tondimaki te ekoki kokota. Orlius Mabele na kanisa oyo bayebi ye te bozali koyoka sikoyo na ba emission ya ndenge na ndenge histoire oyo ya ye histoire oyo bozali koyoka ezali mokie banzembo oyo ateka bozali komona ezali moke mpo te kote koteka ateka mpenza ba million te mais ba milliard ya ba cassette oyo eza na ba clip bien sur ye mutu ateka yango te mais ba pays mosusu na aide ya gouvernement na bango eteka ba conteneur na ba conteneur na mokolo moko na ya musique Yorlius mabele parce que ezalaki kotekama koleka mabele ya basi ya zemi. Orlius mabele abinisi bato. Orlius mabele amatisi akotisi pe parti ya lokumu ya miziki ya Zaïre. Nalobi malamu miziki ya Zaïre na mokili. Orlius mabele akotisi yango pe pe amatisi yango kote mingi pe na kati ya mokili. Bien sur ye azali congolais ya Brazzaville mais na ba pays mosusu oyo elobaka ni lingala ezalaki pe kolakisa biloko na ye na ba television nationale na bango oyo ezali numero 1. Soki ezali kolakisa babosanaka ke azali ya Congo Brazzaville, batiaka ye mutu ya Zaïre pe soki batie ye balandisi bato oyo na epoque na ye baningisaki mokili neti bakanda mpongo man Orlius Mabele ndenge azali wana na kati ya diaspora na kati ya ba continent oyo toza nango na mabele yo na ba les années 90 to 80 na suka na yango baningisaki mokili pamba te banzembo na bango ekota bisika oyo biso toimagina te babina yango na baboite oyo biso toimagina te soki okoti na boite oyoki nzembo Urlus mabele te yeba okoti te surtout na ba boite oyo ezali africaine to exotique esangana na ba africain na ba latine esangana na ba africain na ba antillais esangana na ba africain to na ba asiatique Soki okoti miziki okoti ba boite wana ebeti ba nzembo soki ekomi na ba danse ba nzembo oyo ebinisaka oyo elawisaka bato oyo ebambaka bato na mabele soki oyoki nzembo yorlus mabele te yeba oyoki okotaki boite te soki oza mokolo boite yeba mikolo ekolanda okoki kozanga ba client donc orlis mabele orlius mabele ndenge aza wana. Le grand Mopao ndenge aza wana, bayebi valeur na ye na bane wana na kati ya diaspora na Europe mpe na kati ya planète oyo, bisika na bisika miziki na ye ezalaki kobeta. Donc soki okoti na boîte oyoki miziki ya Viva te, komitungisa te, bato bakosilika te. Soki okoti na boîte oyoki ya Le Grand Mopao te, bato bakosilika te. Mais soki oyoki ya Orlius Mabele te, ya Kanda Mbongo te, bato nde bakosilika. Mpo bawana bosakana te, bomona bango ndenge bomonaka te. Bazali bato oyo baningisi diaspora, bazali bato oyo bapesi gout bato baluka miziki oyo ewutaka na continent nini, ewutaka na pays nini. Donc Orlius Mabele bien sûr azali ya Congolais ya Brazzaville, mais atindi bato ebele bakende koyoka miziki ya Zaïre. Nalobi malamu ya Congo Zaïre. Yango ntango tolobaka na bandeko na biso ya Brazzaville, boza na musicien nini? Mais faut kokeba ntango bandeko na biso ya Brazzaville basalaka likambo, en tout cas biso tobénéficiaka na yango. Yango ntango tolobaka ke toza motu moko, faut koyeba tozalaka vraiment motu moko. Même badérapage ezali, même koswana ezali, même mobulu ezali, wana ezali kaka normal, parce que côté mosusu baza kolia mbongo mosusu, côté mosusu baza kozanga mbongo mosusu. Mais toza kolobela wana te. Ndenge ezali boye, Orlius Mabele, liwa na ye en tout cas ezali kochoquer bato ebele, surtout na ndenge aye kokufa na ntango oyo bazali kopekisa bato babima. Pamba te ye ndenge azali wana, liwa na ye ezali eloko moko phénomène, ezali likambo moko fote eningisa poto. Liwa na ye ezali eloko moko soki bato baza kobima ekoki kotondisa Bercy koleka concert oyo tomoni ya Fally. Bozwa yango na maseki te, bana bapapa na bino ndenge baza wana, soki batie matanga ya Orlius Mabele na kati ya Stade de France, boyeba ekotonda, bato bakodéplacer, bato bakokende kokota kuna. Ngai nakozala mutu ya liboso, pamba te babiso baoyo nde tobini kobina na banzembo Yorlis Mabele. Ntango oza kopatiner, ntango oza kobambama na mabele, ntango oza koningisa lino de pepito, mbala moko ozali mpe kokanga bambisi. Bambisi ezali nde basi bazali kolanda yo, balobi botala oyo aza kobina, oyo faut azala kaka mutu ya mboka Yorlis Mabele, tika nakende na ye po te nayekola ta danse, nayeba banzembo yango soki eutaka wapi. Yango bato neti biso tokoki kozanga te, ngai kaka te, mais même bawilo Longomba bakoki kozanga te, pamba te Awilo Longomba histoire na ye ezali Viva la Musica. Mais faut koyeba ke rythme, succès, biloko basalaka ezali ya bayaya na bango wana, batata na bango wana oyo ozali koyoka Borlius Mabele, bango moto bafungola circuit ya kokotisa musique na badisco oyoyo esengeli bato babina sans koyeba soki ewuti wapi, mpe balauka bawana bakanda mbongo mani barei lema. Tozali na bato oyo basala biloko po te bomonaka baluchana de mingongo, non de luchana de mingongo te, mais luchana le mobulu, bapeti makambo baningisa, mpe bomona bawilo Longomba bazwa barythme oyo bomonaka lelo. Mpe tozali kokende na baoyo nyonso tozali kolanda basakisi, toyei kokita badani ba bato oyo nyonso boyebi ke babetaka miziki na ndenge moko oyo ezalaki kobetama vraiment na kati ya Congo te, na Afrique to na Zaïre, oyo ebetamaka mingi na niveau poto. Donc bato yango esengelaka avant bino na Zaïre. to na Congo Brazzaville, boyeba banzembo na bango to bosepela na bango. Bango si baningisi mokili, si baningisi baplanete, si babinisi bapresident, si baleki na ba TV numero 1 ya bapays nyonso oyo eza exotique. Ntango basi basali succès, batondisi mpe bapoche na mosolo mpe bamvwamisi baoyo basalaka pirate nsima na yango. Bino bakolo mboka, bakolo bato, bokoya koyoka bango na nsima ndenge bokumisaka bawilo longomba, me bosombaka moke, botalaka moke na libanda nde bisika bango bakotisaka mosolo, bisika nde bango bazali bakonzi, bisika nde bango bazali kofungolela biso baporte mpe bakolakisa lokumu ya mboka. Yango wana soki boyebi histoire na bango malamu te, bomekaka kotuna ba musicien oyo ya minene toyebi, boloba bayebisa bino eloko nini bango mpenza basala na ntango ya kala to na ntango ya lelo, eloko nini bamemaka na barythme wana. Orlus Mabele ndenge azali wana, azali legende monene akufi ya musique africain, ya musique noire, ya musique congolais mpe ya musique zaïrois. Donc zaïrois oyo ya Zaïre mpe ya Congo, Congo Brazzaville. Orlus Mabele asali mingi mpo te bato bazala na esengo, bato bakola na esengo, ba discothèque ekotisa mbongo, ba pays mosusu eteka ba conteneur ya musique na ye sans autorisation na ye, mpe lelo bakoma ba millionnaire koleka ye moko mokolo ba nzembo. Nani asali commerce na ba pays ya Afrique wana te mpo na kokende kosomba ba conteneur, ba palette eza komata na avion kaka ya musique, ba clip, ba disque, ba clip ya cassette ya Orlus Mabele mpo te etekama, mpe ezalaki kotekama koleka lipa. Lipa kutu soki etekami misusu etikalaka, mais ba cassette oyo ya ba clip ya Orlus Mabele ntango eza kotekama, en tout cas esilaka avant meme ndambo etikalaka te, ata papier ya pamba ya prochette ya cassette okoki koteka yango, bamona kaka photo alati lino de pepito, abeti ensemble ya banzenze mpe azali koseka, mutu ye moko akomi kobina, aza kokanisa azali koyoka musique. Oyo akufi Orlus Mabele azali mutu ya kosakana te. Yango wana fo koyeba ke na Congo Brazzaville, oui, baza na ba musiciens oyo bazali ba legende mpe ba phenomène. Un jour misusu bakobima ba icone, to si babima ba icone, parce que kombo ya icone ebimaka yango moko automatique. Donc Orlus Mabele akoki kokoma icone sikoyo après liwa na ye, mais eloko ekoloba yango ngai te, biso te, wana ezali molimo mosantu mutu etiaka ba grade wana ya icone. Mais legende ya musique africain ezali sur et certain, azali legende. Napesi mbote na Alpha Mbala na kati ya Portugal, napesi mbote na Jean Belolo, napesi mbote na Junior Kisansi na kati ya Lausanne na Suisse, napesi mbote na Ricardo Kiangala Kibomina Mvumbi Alexis na kati ya Suisse, napesi mbote na Jonathan Ambasi mwana ya defunt Ambasi, napesi mbote na Irène Mampuya, Irène Mampuya na kati ya Paris mwasi bonzenga, napesi mbote na Nathalie Ridel mwana ya Ridel, mwana ya Ridel na kati ya Paris, napesi mbote na DJP Mampuya, napesi mbote na Kengedei, napesi mbote na Kiki di mwana, Jacques di mwana, Jean-Pi di mwana, napesi mbote na Jose de Bino mokonzi ya France, napesi mbote na Willy Ntseke, napesi mbote na Chico Sombele mpe napesi mbote na Mimi la japonaise oyo elandi nde ye moko Zebra Fox. Ndozi Matingu. En tout cas, nasukisi awa mpo na bambote ya lelo. Ciao! Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.